Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Panabon. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Panabon. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Panabon. Voilà, mbote la bande de Balanda, biso na Teddy Mola TV nazana va pour na bino. Merci d'avoir soutien na bino. On a besoin de voir soutien na bino. Merci. Vous s'abonner massivement à Teddy Mola TV. Et ça va plaisir. Pour cette émission, voilà, il faut bénir le rôle de Popol Mpasula. Azo talangani dans cette émission, na moni baramoko ma concert Gina Mujingama Popi. Moi si na kata basi faut sentir afin de gifs noirs. Na pesi mbote lelo makapongo to sangana kaka ko sangana eligi ko kabona. Dans le na yambeli bino artiste na biso ya folklore na kombo ya Jingle Muzinga ba Sofela Claude. Il faut sentir combo. Bonne santé. Oh, santé pépé là. Autant là fanatique na yo ba Hollanda yo partout. Au plus ça vous mbote. Ba fan na ngato ba yebi Jingle Muzinga ba Sofela ba mbote belé sika bozali. Eza na bakini eza wapi ba mbote belé na Kisangani. Batoto ya Kisangani. Habari mzuri. Merci. Jingle Muzinga au plus ça biso biographie na yo, biographie na Lumbango, biographie au botami wapi, au koli wapi. Bon, na botami na Kisangani na villa Isangi. Na koli na Kisangi na eko na Kinshasa. Na Kinshasa na limete na zale ka jado de Cambodge ya viva la musique. Famille na ngwana tout ngwana. Donc Isangi eza na province orientale. Eza na province orientale. Oto bando benga Ozaï à l'époque. Ozaï, c'est là Mobutu. Pas plus ça na Ozaï. Na bateke na province ya Onité na la province ya Ozaï. Ah donc yonde comment nango ba orientale wana yotika ngote. Na tika ngote na Ozaï. Bah s'il vous plaît, vous savez pas pourquoi nous passons là que vous avez artiste c'est vraiment confirmé à folklore. Au beta folklore nini ou na Kisasa ou na Kisangani au pesa kombo. Bon ngai orchestre na beti ya folklore mingi ezale biso ko bana nini tango na bandaki na Kinshasa na Otanga. Na Otanga après ko tanga na ngai Pepe Kale avakufa. Tozaki na danseuse moko danseuse na moko zaki na quartier na biso tozobenga tata mwasi. Bon azai collègue ma masalanga Adamo. Il est en zoé Pepe Kale zoé pa na ye. Adamo musicien na été azai côté Adamo. Aka si Adamo ekula na pesa. Adamo musicien papa ya ni azai côté. Petit na ngape masalanga ataka na quartier to ko le sika mo to tanga école moko. Asignala ki tata grand sœur na tati na ye ayebisi ke non toza yo yebi de ka jado ndenga zalaka loko imora kufi signalé Pepe Kale aya wana aya zwaye je suis na fandi boye et na kwa na station na biso Pepe Kale ye ayebisi ngabi yo za bien faut bina wana commune ni yozo kisabana kin commune na université Kabakwa na limité. La limité mon soso industriel. Limité mon soso. Ah yo almo mon soso. Ngama mon soso. Ah ouais bon talent ba kauka. Ouais, à face na ba popol banani ba chama rukula tout voilà. Il y a des malapesi mbote félicitations à nos vieux député na biso ya kauka yo. Pesi mbote il y a des ma autozoa en tout cas félicitations. Abundi nango. Oui, azwa kité liboso tout azui en tout cas félicitations. CPL makasi na CPL. Siko bokola bongo na ba popol pasula na ba ya de matu ale siko yo ba bengi Pepe Kale bosuka ndena. Bon attaque vela nga daga artiste Jado de Cambodge alinga kiteke na tanga na yalinga na tanga nanu parce que moni na lupango na biso so tangite donc la mystique. Donc Jado de Cambodge exige aussi ça dans classe. On a donné ma classe ni temps ba solliciter. Tant Pepe Kale ya qui déjà on a sina combien déjà na ba 6e primaire avant la comme la première c'est quoi. La première c'est je crois première c'est première c'est va solliciter déjà. On va intégrer ni bon là au monde ba ndikolo kwa ba dokolos ba joli bébé ba côté ça la gonde. Non donc ça ina similanga de on a lobby yo simbagité ba dokolo. Bon joli bébé azalaki. Joli bébé azalaki déjà. Joli bébé azalaki déjà na moko baba na déjà ça makamla bona mo. Oui. Bon siko
Dokoles aende na nsima ntango kaka makambo ya vejada akale basipale na pepe kale akale bon bamoko boye natiki na ngai ntango nabika na famille ntango grand frère abika il faut landana makambo ya classe faut landa makambo ya classe yo okutana pepe na po kufa atika biso molimo ni pema na kimia okutana na ibo en face bon Peugeot na ye banote maka liboso porte na biso lopango Peugeot ya vila so pepe kale Peugeot na ye oyo bana kini bayebi donc Cambodge yebi mosusu yebi pepe kale ntango azoya voiture na zote na liboso ya lopango na biso. Merci beaucoup wana esimbaki nango te ezalaki mpe nzela nango te vi alingi otanga ntiki asala mabe basala malamu te wana naelaka vie nanga ti lelo parce que grâce na ye ti lelo nakoma ya France boya donc mayele baki totanga nano yango wana vraiment alakisi biso ke mayele na musique nano soki na ndenge acangacanga otangi te okoma bolole siko kote floko ndedo kota intégré na ba groupe folklore bon tana kote folklore vejada azalaki te vejada azalaki na voyage quand vejada azalaki na voyage pa ye azalinga te to bana bakama musique vejada azalaki te wana naosa mwa cope nanga na marché na grand sœur nanga cope ya bilamba toteka na zanda munene toteka tombola grand sœur nanga esprit baseka wiki naza mpe na mwana na biso azobenganga oncle ye nde soki azalaki membre na groupe ya folklore ya pomao abitire Maklo Maroka c'est bimana Kisangani à l'époque bimana Kisangani. Bon bimana Kisangani na année 88. Mais yo koto na Kisasa. Bon nga koto na Kisasa. Balonga Kisangani ba yo siège na Kisasa bien ba ki tourner. Donc mutamema bango za vie inter a commandant policier. Ayenda me bango ile kini. Ayenda me bango na kini. Ayenda bango atie na Dodoma. Tu va beta bandule na bango ba Dodoma je mususu. Tozaki na matanga. Namoni groupe na ye beta matanga ye na yolo. Groupe na beta na groupe ezo beta la muno mboka na biso boyeni parce que namoni tana namoni ba ninga na ngai ko na ngai dai na ngai Chantal na Bodo babina ngai groupe kitoko muno ba lokele ngamo lokele na yo ka sentiment de bando babina bon karaka ka monta ka biso esprit nanga zaki bandenge mususu to kipena na sa pe théâtre to comme na théâtre pour na moni wa artiste complet ezaki ndeni to aussi ça na côté wana bon tant na moni le ngé wana nga bote comme susu fa luka côté groupe ezala ngape na baité tara na bosani nanga na sa pe ba copie nanga sa ba copie nanga moi na ngai Jeff Issouf ngam na pesa komba Issouf Jeff na ebisi amoni ngata to te kabina oncle ndenge zawa tuzana coupe na Kisangani coupe Kisangani la coupe na mona na matanga mais na mona na matanga mais na yeba te ke coupe na zalala pesa bazara na éviter to fani na biso pa boso to sisoteka to mata répétition voilà ba nini là déjà to comme ba 2000 2000 to mata répétition ngaba problème ezate to mata n'appelle là aussi ça to bimina et to komi elo ni poussa qui a sollicité bana bina déjà bien abulé que yo que no que ça elo ni ça là ngai za bana zo bina banda kala bon kala babale tout ça babale na sala na Kisangani na Isangi na ndenge babale ba fina biso ba chenga na kati ya liste ko ba formanga bina parta Kisangani na Isangi banini wana le bokei okuta pe kana kepe boye na komi kuna Nathalie Coupe bamasa na ngai Chantal na Bodo talo kwa nga ba saleli nga ba fier moko ya sotali bako bomote ba bude ngako ba yoki zuwa zuwa ne ya bakisa milisusu ngabi Zambi mama musique za la ndebwe ngai misala nga ma théâtre banini oh bakanda boy ba bude o senti ba bude ngabe na senti ba budenga tala film ngape mulekite na leka na tele na sani na bude pe bango na bango na wa pamba bango balanda nga chaque jour maman pe na tali boti malem no maka président nga Germain Mukalai atanga na sala na longola kai na groupe mais groupe azongi na simana nga mais wala président nga alina ngai kotala la répétition boité il faut kota na kati dafa kuta baona afa ya lubananga stino
Stino donc ye azaka ye pas artiste na biso Stino artiste na biso yenda Stino mino musu Stino musicien mais Stino musu biso abeta rappel folklorique ba on ba na coupe ba kolo coupe ba titulaire ma titulaire c'est quoi na daka président c'est autant à longue Germain Dakoti yenda mbanga pena na siège na rai aminga na rai yemu tani bosa mbanga na rai abina to ke na répétition pour on tena nga tchenga na maboko na Stino wana mwana nga na abitika na maboko Stino tana komi kuna to kene tina répétition ba masana ba budenga ba nini namo obika na kata groupe ndemo beta musique ba en pesa la ka ba nini je suis sur le matanga ya guerre de Santa na Bandal au côté déjà voilà c'est à côté déjà donc président national de poids au côté na côté déjà ça première répétition deuxième répétition là c'est le test c'est le test pour nga test ça arrive matin donc ça une expérience déjà nga déjà test ça été pas nga zakita na yena répétition na fani na bino binate na ta ndenge ba ya ba bino bakena na gauche bazonga na droite bakena na droite bazonga na gauche batie loketo ngapi na lakisi loketo na bo ezande boya nzembo beza dasi boya za boya ngabo to singa kota na bani po kota omeka so kote bandirisika e mo zo bunga nanu e mo boya mo zongi sima otande baninga bo pina e mo pe bo matiri boso o compare premier concert na beta na guerre de 100 ans na Bandal ta guerre de Santa Kufaki Bei Kanto donc le premier concert nous na matanga premier concert na nga benza ok na banda ba confirmer to la pena ba musicien opération Drago ya Werason banan bon orchestre Werason pe beta kana deuxième orchestre à Paris deuxième orchestre na opération Drago za ki wana pe la guerre de Santa to beti ta biso to maintenant podium to ça ngabi il faut mata Germain Mukalai ana mata il faut bina obita na bando bina na zoka ina mwasima muke abeta nga kutu nzeta lokole encourager toujours faut défendre abeta nga nzeta lokole dona sepa na président wana magenga mtu asala bisopa mayuya menga na pesa kia pe manana na comprendre ukaki bachenga mokonzi longo sous président ya mbaki na orchestre te il faut pe makasi te ta ile makamandule la mamba studio te sala album na pe kwa zuba mbongo azui mbongo la kimiki sangani azonga basumi ba voiture banini ngabi no wa président album mission ko basali mi banzembo banini balelo kote yo bima yanki pe malana groupe pe ndiminga pesa pema ki mais il fanga zongi saye na zongi siete panga na matériel de voyage papa président jamais walanda mais manga ba voyage tout ba bokende ba tourner en mboka ni après là ko intégrer jour démontrer na matanga Nicolas Bei Kanto beaucoup m'ont voyagé déjà beaucoup m'ont kende mboka netini bon deux premiers voyages tout ça qui na Amérique aucun Amérique et pas Fidel de Castro na Kiba to kendaka na tabulei to kendaka représenter zaki indépendant ya Kiba okima itozongi Kiba na okima te quoi wadi la fembo kabasi ya kitoko ba chéri bien na zaki to basi na Kiba na zui ba chéri na zui pe ya ba français pe na zui na taille lokola yo bien ya ngali nga mwasi taille lokola ngata ya ndeni ngai fani nga mwasi mbinga na otale bulu lokola mama pupi bajina mushinga neti ndo ina nga mushinga omoni otuna sala tatu na yebisa ndima otuna ke sala tatu na tuna ke sala tatu panga nga basa tatu no otale mbinga ne de ya bakuna yo merci na vela ngai Vincent Mubilanzila Makarin Chomba na bosanité Pascaline Mawaka ya na Charles Roy to continuer bosali ba tourner après Kiba bokendaki wapi après Kiba to ekende raison tant que Kiba en 2008 to zongi to France ouais qui France to France 2008 to France na beti 36 provinces à France 38 provinces à France 36 quand na balewa na ga ya mbitira na koma wana donc na beti 36 conseil ngamoko bon meto yaki liboso ensemble na ba masa na ngai ba taille ko na chanter na bodo deuxième fois j'ai bango batikali faut ba bazoki visa te nga visa bima itaka nga mwana nzambe parce que ministre wana ya Kiba ya pitira ya atombola kinga abisinga tu vas aller très loin bon on na kata Kibala boki conseil ministre parce que nga pe na ganyaki koleka ba masa na nga parce que na binaki koleka ba masa na nga na zoki pe ba mbongo koleka ba masa na nga
tanga pesa nga mbongo na nga ndenga mupanzi sikole okendaka ba uti pe poto zongi pe kisasa bayebi ke uti poto zongi bon bayebi ke to kende to zonga za musala moko boye to kende to zonga to beti bina conseil surtout président nga Germain wana président Mukalai donc na pasa zali bambota trop na kini penza bosimba ko mao makasi ko ambitiri to mona la kaka to ya siko avantage ni ozona musala oyo avantage na bon avantage na zo musala oyo na zo avantage belé parce que yango nde sala nga pona koma lelo boye avantage de bosango nde sala nga pona koma lelo boye pena za kata mboko oyo ouais voilà to kangi na biso parenthèse wana sikoyo koya na ona poto ndongo yetu ça fait combien de temps installé na Paris précisément bon nga à Paris a déjà na qui 2014 na dai na Italie pas producteur na nga producteur na nga yenda memanga pere avion mona ba fali na groupe mususu na kina kata groupe mususu le nga na baibi ki nga voyage na nga baibi te yo voyage ka biso groupe na ona salisi na voyage te siko yo ni faut ala wana po balinga ba pe bazwa visa baya bani yango api na zalaki wana kwa producteur na nga za États-Unis André Mayungu congolais André Mayungu aza États-Unis yenda salaki ke sikole boya chikio botang na ye to comme Italie aimna nga zonge États-Unis yo pe mo zonga kineza te na ye na memi yo pona tikayo. Donc là il fallait continuer à missionner en Italie donc vous avez peut-être concert en Italie fallait biso na groupe na biso folklorique fallait pas na groupe na bango tu na ba défilé de monde ba congolais na biso artiste na biso mo waza maneke boya sala mambwana et puis na bango tout tant ba zongi kini ba misiso fallait misusu ba kimaki ba France wanga dana na Italie tika na Italie ko sala sikoni nga producteur na nga mutabai na nga na tikala on comprend oui adina nga sema mso zonga la bango mais yo travailler nga mingi donc yemda ndima otikala yemo ko nga ida kimate donc yemo ko alobana nga ke tikala siko ba masa bazonga ba tant bika producteur bitikala yo ba peut profiter ba bisinga ya nga kinozonga te ya nga kinozonga te sa producteur kinozonga te producteur ba bon mona bendana boye combien de personnes bon to yaki bon to tanga te c'est to bakisanga bato to memaka donc to tanga te pa ouais c'est bon merci to comprendre merci vraiment wa mona mayele bon siko okoye bisabande ko nini basala musala o ayo emimi poto plusieurs fois kinda tina bakibia okopesa ba leki nini conseil na musala o ya bale bon nga pena no senga na bata bale ba o massa ba continuer bale donc ça vrai boulot parce que tout le monde a belé na balé et ça va papa na biso ba bin na ratile le mon père azotika to le polele atika lati lingwanda ati rafia ouais donc na ba maman ba tiki ba tolo na bango polele ba soutien na ba ni ba ti ba rafia donc na mona musala les musala mo ko na valeur makasi donc on a séparé na nzambe même na mwana ngana chef wa benga nga oncle Issouf face à Zali grâce na yende senga kike na mona na lelo place na mboko na fanda penza merci est-ce que taina o pesa avantage obeta na babale taina o papa tayo na ba nzambe ke na sepela ngala na sa société fanga mona na za mulelo kwa mutunyos donc uzano sans ndi balobaka uzana yo sans to na kobenga nini complexe uzana ngote donc santaka po d'ailleurs lobi basi o lingaka basa milai na tele jina mujinga siko moi sa bongo yo lingaka c'est que ezana ngo normal en tout cas ça va plaisir bataki sangeni malo ndayo pesa moi message na Kiswahili et ça va plaisir na pesi bana ba masa nanga totanga ba ona atende kisangani bana makiso bana kabondo bana chopo bana lubunga ouais bazande batopoke balokele dans la pesi bitu pe bambote belé oui na Swahili siko na nyimo Swahili poto citer na biso ya Swahili vraiment la minute excusez et ça moi obosani Swahili tala to mai na mboko yo obada mboko wa sawa merci à trop siko ozo sala nini bon awa na Paris na zape na monde de musique na to sali album mobo na Nati Eben aza fi à Brazzaville
na minute oyo ata na kiti na Braza après Braza ke Kinshasa pour présenter album na biso ba fiche pese kindeki déjà pour le même ba fiche te pas na ba fiche semaine prochaine na ba fiche bon moi nango ntango pa ya na ba CD bon moi nango na ya nango na ba clip bon moi nango donc tout ça mambo ebele na ba clip na manini yango ke présenter na Braza kin pardon tambola après le 19 azali ba koto na Paris après tant ya to beti mo ba concert après to kena sukin yo zali ka agenda de Cambodge pop nga pensa la iso ah bon donc ça vient lokele la iso de yangai vraiment ya biso na biso donc aza pensa grand frère propre ya kolongola te ya kobakisa te ya kodefa pete ya ko de discussion te. Merci Val. Donc so on a le baboué batu bayebi batu bayebi même Redi ami sayebi même Bastino bayebi même Chinois de Kin ayebi même donc vive la musique mu bayebi donc nga penza mukubwa wana. Merci beaucoup. Il faut tout cela mboka mais tout cela lelo awa pour demander comme susu message nini okopesa ona tuniote okopesa vana peuple congolais parce que moi va diviser lié kota na mboka na biso pour makambo etali élection mais opesa message parce que artiste ba Holanda yo bon message ngana pesa bana mboka tozaka na kondima tozaka kondima parce que Congo eko changer Congo eko changer vraiment merci eko changer nzambe tanga a chabiso na mokili ayebi tina nini apesa biso na kata Congo. Merci. Ndeto bota mena kata Congo nzambe mutu ayebi. On comprend. Mage to olela ba pasi ba souffrance mage ba voisin na biso ba Rwanda ba nyoko la biso. De to le bango ngala balanga na nga artiste na banga langa te ata na Congo na ya pe Congo. Na ya pe Congo. Na ya pe Congo. Donc mage na kata Congo la biso bange ba Rwanda ba paya ba Rwanda. Ba dirige mboka na biso. Bon, non, pas que c'est fini normalité. Mais malembe, to kolonga kaka. Merci, moi va mbote na batu bayebi nga na pesi mbote na monimba ma oasis beauté naturelle tembo fiscal na pesi su mbote na dada mshete na Finlande risque musumari na Canada na pesi mbote ma ka pongo liolen to sanga na kaka ko sanga libi ko kabona o pesi batu bayebi wa mbote poto chite na biso. Ah, là c'est très fort. Bon, mbote al bosu na pesi non pas petite, c'est une équipe tout. Maman la Meliette na Catalia. Na pesi su mbote pas master na ngai Manda Varese azana kati ya Rotterdam na Hollande na pesa mbote na famille na nga mungi na pesi Gijado mbote Gijado Bilimba na pesi mbote na pesi Messiane Likilo mbote Filo Mazembe mbote na pesi Mama Valérie na kati ya Forbach mbote na pesi ba onyoso pasteur na nga pasteur Amis papa ola papa mulimo donc na ko bossa note na pesi pe dadi na nga kini pasteur na nga ndundu dadi ya mbote na kati ya kini nzambe abate la biso muna bossa nte lo sambo toujours lo sambo parce que tango ba prière bo pesa ngai ya ngwana nde ko misinga lelo boy nazala ce qui est ba prière wana te mais na ko négliger te siko awa ba balé ok c'est comme belé ba kindo bête ba tourner yo zuna tourner moto bête tan zonzing na bande ko mususu bon na salaki zonzing na balé moko na Lyon na sapen zonzing na balé moko boy na tokendaki Allemagne na balé mo dans Allemagne to beta kipe ba concert kuna banini na zongi après na saiso tourner mususu na kendeki na Suisse na balé kaka tawa ko bima so mutalinga contacter ozano dispo pour na mutu so alingi osale spectacle to na bande ko bosanga na bango après bon ngabena na zabwe na za roi standard wa standard donc o bouger na yo na ko bouger na nganga za le roi commerçant le vari le marchandise était kama banine. Merci à trop, merci à trop. So pe na pesa numéro na nga ba masa o pesa na Ramsa Gayar azana masa na Ramsa Gayar na pesi Ramsa Gayar mbote
talaka sika zali wana za de wa quoi. Ouais. Nayebi que téléphone, nayebi que moi taxi express comme on n'est pas grand. Wani chandate Ramsa Gayar donc musungi munene na bamboko. Danger. Mais à silencer toujours, to pesi sumote na fan de Gift Noir, on a appelé confrère ngai to bandole kana semaine moko pour masolo sur les belé. Na zoko appuyer les gens en tout cas merci vraiment na respect presse. Oyo oboyite invitation to sur la makambo que sali pe esengo na bana kisangani na bana ya c'est kisangani makiso kabondo. Voilà. Donc sangi. Donc na pesi bino bambotre pelé, rive gauche, rive droite. Hein, biso za bana ozaï. Toza ba oriental te. Yo linga ozaï. Parce que nga botam na sera Mobutu. Il faut se sentir moi si nakata basi charnel camélisé bango na sepeli. Ya za Liège. À Liège. Au sentir. Yo bataille no ya ulinga bangwana. Ah bataille sexy. Ouais. Merci. À suivre Teddy Mola, ne zappez pas, abonnez-vous massivement. Bye, on a un succès. Bon, on appelle la CPL Makassi. Merci. CPL Makassi. On coupe ce numéro. On appelle le numéro. Oui. Bon, le numéro nangai, on va master, on va lingo zangai. Et là, la manifestation, et là la ndoule, et là mambebele. Si vous zangai, vous zangai na 06 05 60 69 18. 06 05 60 69 18. Merci voilà jingle azana bino wana kombo kombo ressenti kombo jingle mujinga basofela Claude Mobutu ntanga biso za bana zai Mobutu tanga zaki abi kombo nezaki Mobutu seseseko kugbendu wa Zabanga donc munde tanga koma Mobutu seseseko kugbendu wa Zabanga atonisa déjà papier du picateur on a très intéressant de ce pelva ne zappez pas, abonnez-vous. Gift Noir Afande, Kitoko, Yodel Magapongo, bye. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola, bijou c'est de Vandabon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola, bijou c'est de Vandabon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola, bijou c'est de Vandabon.